Bazongisa ngai na bana na ngai na mwasi na ngai, nazonga epai na biso. Awa nakokufa na bana, nakokoka mboka oyo te. Mboka eza mabe makasi, mboka eza mabe makasi. Navandi boye, naza na papier te, naza na mokanda te, mboka ya bantu. So babumi ngai, bana ngai bakokende wapi? Donc puis Afrique du Sud yango okuti yango eza nde nini? Eza malamu to eza mabe? Ah, eza mabe, eza mabe, eza bien te, eza mabe makasi, eza mabe, kotambola bien te. Batourne ngai, baentoure ngai, namoni naza na eloko moko ya kosala te. Bato baza na arme, bato baza na mbeli, nakosala nini? So ngai naza na mposa, ifo namonaka eh, papa journaliste eh, Patrick. Ah, so nabengi ye, ifo ngai respecte na nayebisa ye makambo ezosalisa biso, mais parce que awa nazosenga bino. Kwa difficulté, oza na bisika kovanda te, mosala ezali te, ozali na bana ebele. Yebisa nga nano, avant natuna nano lisungi, bozovivre ndenge nini sikoyo? Bana bazolia ndenge, bovivre ndenge? Naza na eloko te. Soki mwasi asali ka na salon, akozwaka eloko tokolia. Soki mwasi azwi te, asali te, tokolala. Toza na place moko ya kokende te. Batata, bamama, bandeko wa bolingo, mbote na bino mpe boye malamu na kati na Mayangani na Politique TV. Nazali wa bino Patrick Chimanga, tata ya Mayangani. Mpe ndenge bomoni, tozali toujours na kati ya Afrique du Sud, na Cape Town précisement, mpe bisika biye tozali kokende kokutana na Bacongolais oyo bino bokobenga ba diaspora. Nakozwa bino ngonga molai te, pamba te bomoni navandi na moko ya bandeko na ngai congolais, azali awa pembeni na nga. Me biso lokola Mayangani na Politike, ezali maison ya media, bisika biye tozali komemela bino maya politike ya mboka na biso. En même temps, bisika biye tozali koya mpona komemela bino maye ya Bacongolais ya diaspora, précisement ya Afrique du Sud, ndenge nini réalité ezali, ndenge nini vie na bango ezali, badifficulté nini bazali kokutana nango, mpe ndenge nini tokoki kozwa solution mpona kosunga bango. Na yango nazokende na lombango epai ya ndeko na biso avandi pembeni awa. Mbote ndeko na nga. Mbote papa. Loba mwa makasi mpo baye bazolanda bayoka yo. Nkombo na yo nani? Kombo na ngai eza Fiston Matanda. Tozali awa na mwana mboka Fiston Matanda. Tomoni ye awa aye koluka biso, abengi biso pamba te numero na biso ezali partout. Tosili na koyebisa Bakongole ete bisika nyonso tu bozali na posa na lisungi na biso, bobenga biso, tozali wana mpona kosalela bino. Toza bana misala na bino, tozali wana mpona kosunga na bino. Yango mwana mboka Fiston Matanda abengaki biso mpe aexplikaki biso problème aza nango. Azali na posa ya soutien ya bino Bakongole, azali na posa ya soutien ya monsieur ambassadeur ya République démocratique du Congo, azali na posa ya soutien na bino bastructure nyonso tu oyo bosungaka bato oyo bazali na ntango ya pasi. Mais esengeli aexplike biso nanu, toyeba lisungi yango azoluka yango ya nini et puis mpo na nini. Mwana mboka te, mais sikoyo oyebisa biso, toye awa mpona koyoka problème na yo, koyoka histoire na yo. Nsima ya koyoka yango nde tobeta mbela, toyeba nini tokoki koloba. Posa na yo ezali nini? Yebisa biso na lisolo na yo. Okomi awa na Afrique du Sud ndenge nini? Ozali na mbula boni ou bien combien de temps en Afrique du Sud? Et puis Afrique du Sud yango okuti yango eza nde nini? Eza malamu to eza mabe? Ah, eza mabe, eza mabe, eza bien te, eza mabe makasi, eza mabe, kotambola bien te. Esali combien de temps ozali awa na Afrique du Sud? 8 mois ou bien une année? 8 mois. 8 mois. Mais sikoyo meka nanu koyebisa bandeko na biso bazolanda yo na ngai, toyeba yo okomi awa ndenge nini, nini ozalaki kosala na Congo, mpe na Congo outi précisement wapi. Nsima balanda yo, bayoka yo, nde toyeba ndenge nini na koloba makambo mosusu. Zala à l'aise, beta lisolo na yo normal. Ya ngai, navandi na Congo, papa na ngai akufi. So papa na ngai akufi, namoni papa leki na ngai akomi na mboka na biso wana, azoyebisa ngai. Na kati yo maloba te. Nkombo ya papa na yo nani? Et puis kombo ya papa leki na yo nani? Ya kombo na papa na ngai azali Malumba Robert. Malumba Robert. Ah, Malumba Robert. Kombo ya papa leki na yo ayaki kombo na ye nani? Eh, ya awa eza kombo ya awa ati muntu atindi ngai eza Malumba Robert. Ok, mais papa na yo akufaki kombo na ye nani? Nyangwila champion. Nyangwila champion. Donc tozali ya kosola na mwana Nyangwila champion. Bino bato ya Congo Kasai précisément eh, baye bayebaki Nyangwila champion tozali na mwana na ye awa Fiston Matanda et puis eh, olobi papa leki na yo kombo na ye Robert nani? Malumba. Robert Malumba. Ok, papa na yo akufi et puis omoni papa na yo Robert Malumba ye na Mbujimayi et continuer asali nini ntango aye na Mbujimayi? Papa Robert Malumba akomi na Mbujimayi azoyebisa ngai o ngai nakomi awa mpona natinda bino na Afrique du Sud. Me ngai natuni ye ah papa ozotuna ngai papa akufi sikoyo mais parce que yo ozoyebisa ngai oyo nazotinda bino na Afrique du Sud. Na Afrique du Sud wana nakosala nde nini? Ngai naza na bana ebele boye, mosala nini eza kuna? Pere azoyebisa ngai te misala eza na Afrique du Sud ebele, so okomi na Afrique du Sud bakozwa yo, okomona ndako, okomona biloko nyonso na kati. Soki ovandi dans 3 jours okomona moto azokoma place wana azomema yo kopesa yo mosala. Tokoti avion, akotisi biso na avion, tokomi na Lubumbashi. So tokomi na avion, tomoni mas na ye amemi biso, tokomi epa na ye, tovandi pendant un mois na Lubumbashi. Na Lubumbashi oyo tozozela kaka chauffeur ya truck. Ozalaki en contact na ye ntango ozalaki na Lubumbashi? Na Lubumbashi tozosolola na ye bien, makambo nyonso tozovanda bien, tosolola bien parce que chauffeur ya truck akomi amemi biso, toyebi nzela te. Zela nano na kati mwa moke, amemi bino yo na nani? Oza na mwasi, oza na bozalaki combien? Po ntango ozoloba amemi biso, baye bazolanda biso ba comprendre bien. Ah, amemi biso toza na mwasi na bana 6, ngai na mwasi toza 8. Ya amemi biso tokei, tokomi na Djebour, toyebi mboko tokomi te. Me totelemi, chauffeur wana akitisi biso, o telema place oyo bakoya bakozwa bino. Ah, moto nani azwi nani akoya kozwa biso? O te bokita awa, nasali mosala na ngai esili. Ah, nabengi père, père azoleka telefone te. Nabengi losusu Robert, nazobenga ye azoleka te. Nabengi lisusu azoleka te. Ah, so tovandi tolali place wana, tolamuki na tongo, nabengi ye telefone azolela. Nazotuna ye papa, mais parce que ozotinda biso banto na mboka oyo toyebi langue te, toyebi place tozokende te, toza na moto akodirige biso te. O te bovanda calme place wana, botelema place wana bakoya bokozwa. Ah, ngai nayebi place tozotelema te, okende place nyonso ozotelema wana, kangela nga photo place eza, otindela nga photo wana na Djebour. Na Djebour nakangi photo, natindili ye place totelemi. Tomoni mutu mosusu akomi na jeep na billet ya bis, amemi biso, akotisi biso na bis, tokomi na Cape Town. So tokomi na Cape Town, tomoni ndako ayebisi biso te, tomoni eloko moko te. Sikoyo na Cape Town yango bokendaki, boyebaki motu bien? Bokendaki kaka bongo mpe moto amemaki bino adeposaki bino wapi? Te, to tokomi tokiti na agence ya bis. So tokiti, me tomoni ka motu moko, ndeko mosusu, toli ndeko wana, ndeko wana azoloba kaka lingala. Ah, mwasi na ngai azwi abengi motu wana, atuni ye ah toza wapi? Azoyebisa mwasi awa toza na Cape Town. Ah, toza na Cape Town. Ah, ye motu wana azotuna biso bino bowuti wapi? Biso toyebisi ye to towuti kaka Congo. Mais bowuti Congo awa bokosala nini? Bino bozwa bandeko awa? Biso toyebisi toza na bandeko te. Ah, mwasi na nzembe boyi na bana ebele boyi awa mboka oyo bazotya bato bambeli, bazobotola bato babiloko. Oyo mboka eza mboka ya bien te. Moto wana amemi biso, adepense mbongo na ye, tomati mutuka, tokomi kaka na quartier Epiveli. Epi Vale oyo ezali na Cape Town précisément. Awa toza déjà na Cape Town, bandeko bolanda lisolo malamu. Toza na tokomi na Epiveli, tovandi epa na ye. So tovandi epa na ye, moto wana azoyebisa ngai omoni mboka oyo ezalaka bien te. Soki yo oza na bana boye ebele boye, ah, okolela o. Soki oza na bana mibale, eza bien, mais parce que bana na yo wana, ah, ngai natuni ye, ah, soki pourquoi azoloba bongo? O ngai nazoyebisa yo clair, soki omoni ngai nazwi bino, natya bino na ndako na ngai, soki na mboka oyo komona moto akozwa moto na bana ebele boye na mwasi atya na ndako te. Ngai nazwi yo boye mpo na nini? Yo oza ndeko na ngai ya Congo. Ah, azoyebisa ngai, yo vanda na ndako oyo, tokei place ya mosala, osala mall. Ah, mosala nini? Tozokende, tokomi na mall o, fo natelema boye na muni wana, fo obenga kaka mituka boye, yaka, kam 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 kam. Ah, Obenga mituka kam kam, ndenge nini o? Obenga mutuka na nsima, soki ngai naza receveur, ozobenga mutuka, yaka, yaka na nsima. Donc soki moto aye na mall kosomba, parquer mutuka na ye, asilisi, alingi abima, obengi ye mpo apesi yo mwa quelque chose. Soza so nabengi ye, nabengi ye, nabengi ye, bapesi ya bapesi ngaka eloko moko ka mbongo po ya moke. Bacoins. Bacoins. Bambongo ya mabende. Ah, nayebisi bango, mbongo eza combien? Bayebisi nga eza 5 cents. Ah, natelemi na muni wana ti nazwi ka 20 rand. Ah, 20 rand oyo, moto ya mall wana azotelemi na ngai te, ifale opesa ngai 35 rand na ngai na place. Ah, nayebisi ye, ndeko, soki naza na 20 rand awa, soki napesi yo 20 rand oyo, epa na ngai bakolia nde nini? Moto na ngai, nakokoka mosala oyo te. Nabimi na 20 rand wana. So nakomi na 20 rand na ndako, napesi mwasi na ngai oyo, aluki kafufu moke, bana basali balia. Navandi, ndeko wana nayebisi ye, moto, mosala ozopesa ngai eza mosala ya ngai te. Awa namoni batindi nga mpona baboma ngai. Ayebisi nga, zela kaka nalukila yo mosala mosusu. Alukili nga mosala ya sécurité. Jour alukili nga mosala ya sécurité wana, bakoteli ngai na site wana butu, bambeli. Banani bakotelaki yo? Bamoyibi, babandi, bakuti na site wana bambeli, babotoli nga tsombwa na ngai, bakei na tshombo. Ah, so babimi, bakei na tshombo. Navandi boye na ntongo, nabimi, nakei, nayebisi boss, ah, place ozotinda ngai oyo, ngai moko nakosala bien te, il faut botinda biso de mibale, tokosala bien. Moto wana alobi te, il faut bosala mosala, site eza ya motu moko. Ah, natali, nazotala na lopango wana, nazokarter kaka, eloko eza te. Ah, o place oyo nazovanda boye, ah, bazoboma batterie oyo. Ye ayebisi ngai te, vanda calme, soki mwa oyo esili, bamwa mosusu wana nakotindela moto mosusu. Mais na concentration, na concentre, nalobi fo soki nasilisa mwa oyo, nazwa mbongo, nafuta ndako. Na concentre ti nazwi mbongo wana, nafuti ndako. Depuis nafuti ndako wana, me namoni kaka misala, misala eza awa, eza ya sécurité. Sécurité wana eza ya mabe. Ah, natuni bantu, moto, est-ce misala eza boye na quartier na bino oyo eza ya oyo? Bayebisi nga te, omoni place tozovanda, toza na location, okomona mosala ya bien te. Soki oza na likolo, ah, okomona bamisala ya bien. Ah, moto, place ya bien wana nakoyeba nde nini? Fale omema ngai jour moko, tokende totambola place wana. Ndeko ayebisi nga mbo tozokende dimanche. Amemi nga dimanche, tokei place ya Belleville. Namoni quartier ya Belleville. Ah, moto, quartier yango oyo, quartier yango ya kovanda. Soki quartier bamindele baza ebele boye, me bamisala eza bien. Soki omoni ozwi mosala oyo, baquartier na biso tozovanda eza misala ya bakongolais. Congolais baza na motema bien te. Soki ozosala mosala boye, soki jour akofuta mbongo, eza ma problème. Moto azoyebisa ngai te, omoni quartier tokomi oyo ya nani, ya Belleville, ndako eza cher. Ah, cher ya combien? Moto na ngai oyo, yaka totuna ndeko na ngai mosusu aza na palais kuna. Tokei kuna, atuni ndako moi ya mobimba na kote wana ya parking ya mituka. Atuni ndako wana, bayebisi ye ba 3500 rand. Ah. C'est là 3500 rand, eza à peu près 100 quelques de dollars, 180 dollars, 175 dollars. To continue. Ya, ah, nayebisi ye boye. Soki moto ozo concentre, so tozwi mbongo, so tokomi place oyo tofuti ndako, tovandi. Soki makambo ya kovanda ngai moko na ndako te, il faut tovanda na yo na kati na ndako wana, yo na chambre, ngai na chambre, tozo utiliser salon moko. Mais tobunda quartier wana, tokozwa misala ya bien. Ndeko ozoyebisa ngai te, moto na ngai nakokende kuna te. Nayebisi ye, moto na ngai, place oyo nakokoka te, nakokoka te. Babimisi ngai na ndako wana. So babimisi ngai na ndako, namoni masi na ngai moko eza ya epai na biso. Nayebisi ye, tala, boye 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 boye. Azwi mbongo na ye, apesi mbongo na ye 950 rn, 950. Balakisi nga place eza ndako mosusu. Nakomi place wana, natuni mokolo ndako wana, ndako eza combien? Ayebisi nga 1300. Nayebisi ye, naza na 800 rente ya maboko, parce que il faut aller nakota na bana navanda. Soki nalukila yo mbongo na yo mosusu 500 na yo, nazopesa yo. Tokoti lelo, tosali troisième jour. Depuis bokotaki place wana? Ya, tosali troisième jour. Lobi navandi na ndako, nazopema na ndako, namoni babandi bakomi na ndako na nga wana, bafunguli porte. Bana nga baza libanda, bamoni bato baza na mabeli, baza na baarme, bakoti na kati na ndako. Ki ngai nakoti, bakoti na ndako, bana nga bazolela kaka libanda: "E papa, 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 bakoboma yo, papa, bazoboma yo, papa, bazoboma yo." Wana na heure nini? Heure toza ba 16 heures. 16 heures? 16h30. Ah, nalamuki boye pa, natali batourne ngai, baentoure ngai, namoni naza na eloko moko ya kosala te. Bato baza na arme, bato baza na mbeli, nakosala nini? Mwasi na ngai eza te, mwasi aza na salon. Ah, natindi mwana, mwana oyo, mwana na ngai ya liboso azoyebisa ngai: "Papa, place wana, lunga place wana, bazosenga ngai telefone." Mwana ngai ya liboso azoyebisa ngai: "Papa, pesa bango telefone wana, bazoboma yo." Zela nano. Siko ntango bazosenga yo telefone, obanda kosolola bango na monoko nini? Yo ozoloba déjà anglais? Te, ngai nakoloba lingala, mais mwana ngai ayoki anglais. Ok, obanda koloba lingala, mwana na yo ayoki na anglais mpe interpréter. Ya, mais parce que natuni mwana na ngai, bazoloba nini? Mwana azoyebisa ngai: "Papa, bazosenga telefone, bazosenga phone, pesa bango phone wana, bazoboma yo." Nalongoli telefone, napesi bango. Mosusu mosusu na kati na bango azoyebisa ye, bazoyebisa nga te: "Zuwa telefone na yo, batindi biso, faut toboma yo." Ah, ozoboma ngai, naza na problème na nani? Bazoyebisa ngai te, soki ozo soki opesi biso mbongo na biso ya ndako te, okokufa. Nayebisi, nayebi monoko te. Mwana ngai ya liboso bazosolola na bango. Natindi mwana ngai: "Kende, bobenga mère na yo." Bakei, babengi mère. Mère alandi bandeko mosusu baza na quartier wana, bakomi wana, banto wana bakei. Soki bakei, bazolanda ngai, balandi ngai ti nakoti na lopango mosusu. Ozokima? Nazokima, nakoti na lopango mosusu. Lopango wana, so nakoti, mokolo lopango wana azoloba: "Soki bango bakoti awa." Mokolo lopango akoti na palais, azwi arme. Bato wana bayebi ye, ye azalaka mabe. Ayebisi nga: "Bovanda awa." Navandi, nayebisi ye, mwana ngai azoyebisa ye: "Soki bango batelemi na nzela, bazoloba kaka, soki okimi, luka place ya kolala. Soki ozongi na kati na ndako wana, tokozongela yo butu, tokoboma yo mbala moko." Ah, naza na eloko te, nakosala nini? Fale nakima, natika bana na ngai na mwasi, nazokende wapi? Te, faut baboma nga place eza bana na ngai na mwasi. Nazongi na 20 heures, mwasi, mwasi aye azwa ngai, azwi ngai, tozongi na ndako. So nakoti na ndako, mwasi azosalela bana biloko ya kolia. Ba 22 heures à 23 heures, bazotoke na porte. Ah, mwasi azoloba, mwana na ngai azoloba: "Who's that? Ngai naza na porte." Bango balobi: "O biso, open." Nayebisi mwasi na ngai kofongola porte wana te, namoni, nayoki eza bantu wana. Mwasi azoloba: "Te, to namoni mwana mwasi aza na porte, il faut nafungola ye, namona kaka." Ah, nayebisi mwasi na ngai: "Tika makambo ozoloba boye. Soki omoni kaka bakotini ngai na munya awa, mais babutu ozopesa motu confiance, mais bokofungola porte, okokota o eza nde nini?" Mwasi afunguli porte pa, bakoti mbala moko. So bakoti, bazoyebisa ngai. Bazalaki combien? Baza 7 personnes. Bana mibali bango nyonso? Bana mibali baza 5, basi mibale. So bakoti, bazoyebisa nga: "O kima lisusu, tokoboma yo, bovanda na se." Ah, nasengi bango, nasengi bango, nasengi bango makasi: "Pardon, lembisa ngai, lembisa ngai, nasali nini, nasali nini?" Bayebisi ngai te: "Bovanda na se." Badésarmer ngai kai na kiti, navandi na se. Soki mwasi na ngai abimi, akei, abenga bantu. Soki azobima, akei, akomi na bantu wana. Bantu wana eza mboka ya bango. Bakomi, bamama wana bakoti na ndako mbala moko, basololi na bantu wana ti bantu wana babimi. So bazobima, bazolobisa ngai: soki awa, il faut abima place oyo, soki azongi, il faut toboma ye. Ndeko na biso mosusu abengi bataximen kutu ya drive ya nani, ya Uber. Uber akomi, amemi biso basac mibale ya bilamba na bana na basi. Basolo na ye baprix ya salaire na ye. Amemi biso, tokomi na église, tovandi na église ti sikoyo. To tokomi na taximen wana, azoloba te: "Bino bopesa nga mbongo te, namoni bino bozokemba boyi, ezalaka bien te, bovanda na église, mais lobi kozonga place wana te. Soki ozongi quartier wana, eza quartier mabe, bakoboma yo." Navandi na église. Soki bango namoni bato ya quartier wana, bakongole mosusu bazokóma epai na ngai na église wana, bazoyebisa ngai: "Kende epai na baprésident na bango, eza place oyo ya epi vele wana, kende, kende, kende oyebisa baprésident na ye wana." Baprésident na bango ya babandi, baza babandi, président ya babandi. Ah, ezali. Mais so tokomi na ntongo, nazwi mwasi na ngai, so ngai na tozokende place ya bandi, toluka muntu mokolo ozoloba anglais, aexpliquer ye. So tozwi muntu mokolo, tokei na ye wana, tomoni président wana te. So ngai naza na mposa, il faut namonaka papa journaliste Patrick. Ah, so nabengi ye, il faut ngai respecter na nayebisa ye makambo ezosalisa biso. Mais parce que awa nazosenga bino, il faut Zela, zela, zela nano, zela mwa moke. Batata, bamama, bandeko wa bolingo, nabanzi ete na mokuse boyoki lisolo ya ndeko na biso Fiston Matanda. Soki nakoki korésumer yango na mokuse, ezali ke azalaki kovanda na Congo, na Kasai précisement, mais papa na ye akufaki. Na nsima liwa papa na ye, bapapa leki na ye Robert nani? Malumba. Robert Malumba nde ayaki ainfluencer ye. Selon ye, ayebisi eke azotinda ye na Afrique du Sud e ye mpe andimaki mpe amemba ye na Afrique du Sud. Kokoma bakomi na Afrique du Sud, aye ye moko. Avant bakoma Afrique du Sud, aleki na Lubumbashi. Lubumbashi, Afrique du Sud, aye, ayebi mutu te. Batindaki ya ndenge wana, batindaki, bayebisaki: "Ok, soki okomi na Afrique du Sud, okozwa misala." Nakozwa misala, bandako ezali. Ok, azalaki ye moko te, aza na mwasi na si bana, c'est-à-dire 8. Kokoma bakomi awa na Afrique du Sud, awuti koexpliquer bino badifficulté akoti nango. Ayebi monoko te, bisika kovanda eza te. Ake na Cape Town e, na kokɔta na détail te, ndenge awuti koexpliquer bino, misala malunga eza te e aye kose retrouver na camp ya violence, baattaquer ye ndenge awuti koexpliquer bino. Mais biso lokola Mayangani na Politique TV, maison ya média na nga moko Patrick Chimanga, tata Mayangani, mosala na biso ezali kosalisa bakongole kokóma bisika bakongole, koyeba nini ezali difficulté na bango mpe nini oyo biso tokoki kosala po ete tosunga bango, to tokomisa message na bisika ya bato bakoki kosunga bango, basunga bango. Tozwaki appel na biso kouta epai ya ndeko na biso Fiso Matanda. Yango toyaki na lombango mpona kokutana na ye, koyeba nini ezali koleka na mwana mboka mpe nini tokoki komema lokola lisungi. Bolandi sikoyo, totuna ye lisungi nini aza nango posa. Aza na posa tosunga ye azwa, tolukela ye mosala, ou bien tosunga ye azonga na mboka, ou bien tosunga ye tosola na babandi wana batika ye. Ye moko nde akomilobela. Nabanzi ete azali pembeni na nga. Nazongisi micro epa na ye. Papa Fiston. Touti kolanda yo malamu na baye bazolanda biso bayoki yo malamu. Sikoyo awa tozo comprendre ke oza na temps moko ya difficulté, oza na bisika kovanda te, mosala ezali te, ozali na bana ebele. Yebisa nga nano avant natuna nano lisungi, bozo vivre ndenge nini sikoyo? Bana bazolia ndenge, bo vivre ndenge? Naza na eloko te. Soki mwasi asali ka na salon, akozwaka eloko tokolia. Soki mwasi azwi te, asali te, tokolala. Toza na place moko ya kokende te. Ndenge boyoki, batata, bamama, bandeko ya bolingo, vie ezali difficile, vie ya makasi mpo na ndeko na biso Fiston Matanda. Sikoyo awa ndeko na biso Fiston, yebisa biso, obengi biso mpo toya lokola mayangani na politike, maison ya media. Susi na yo eza ke tosunga yo, tobeta mbela mpo ete bakonzi basala nini? Oza na posa nini? Nini eza posa na yo sikoyo? Tosala nini mpo na yo? Fale ngai bazongisa ngai na bana na ngai na mwasi na ngai, nazonga epai na biso. Awa nakokufa na bana, nakokoka mboka oyo te. Mboka eza mabe makasi, mboka eza mabe makasi. Navandi boye, naza na papier te, naza na mokanda te. Mboka ya bantu, so babumi ngai, bana ngai bakokende wapi? Donc soki ntango bokomaki même, ndenge oza na bana, bapesi yo bapapier te, soki bana bazokende baclasse te? Ntina lelo bakoti te, bakoti classe te. Mwana liboso aza na age nini, et puis ya suka aza na age nini? Mwana liboso aza na 15 ans, ya mosusu eza na 13 ans. Non, ya suka, ya suka aza na combien de? Suka eza na 6 mois. Batata, bamama, bandeko ya bolingo, monsieur ambassadeur ya République démocratique du Congo na kati ya République ya Afrique du Sud et le reste ya ambassade to équipe ambassade oyo ezali mosala na bino na kati ya République ya Afrique du Sud, bozali bareprésentant numéro 1 ya gouvernement, bozali bareprésentant numéro 1 ya président de la République. Mwana mboka azali akolela, azali na posa lisungi, azonga Congo, azonga ye na mwasi na bana 6, kasi ayebi te bisika nini akobandela, ayebi te bisika nini akotya lokolo, ayebi te bisika nini akotya loboko. Ndenge bouti boyoki, auti koexpliquer, baescroquer ye, bainfluencer ye, bamemi ye awa, mais azali kosouffrir sikoyo. Bosunga ye, s'il vous plaît, mpo ete ayeba na kozonga na kati ya mboka. Nimero na biso ezali affiché na se ya écran. Ndenge bozotala biso, na banzi ete bokobenga biso na lombangu mpo ete toyeba na kosunga ndeko na biso. Vie na ye ezali en danger. Tozela te soki eloko ya mabe ekomeli ye, nsima nde tobanda kosangisa, toloba boye na boye. Tosunga ye ntango azali na bomoi mpo ete ayeba kozonga na ndako. Mais sikoyo, papa Fiston, baye bazolanda biso balingi ata bayeba, est-ce oza na mama azali pembeni, bana baza pembeni? Bana nyonso baza o baza pembeni. Pamba te omoni, na monde ya media ekomi makambo ebele. Baye bazolanda biso bakoki kokanisa neti tozobetela bango lisolo ya lokuta. Est ce que possibilité ozali, okoki kobenga ata bana bakota kaka, tomona, tokotuna bango baquestion te, mais mpo baye bazolanda basentir dossier, douleur nini oza nango, baya bamona, et puis tocontinue émission na biso. Okobenga bango? Ya mwana ya liboso eza awa. Ok, benga bango. Exaucé, Exaucé. Batata, bamama, bandeko wa bolingo, au moment où papa Fiston azobenga bana mpo baya, mpo bomona bango, mpo lisolo azali kobeta ezali lisolo ya pasi mpe mawa, mpe toza na posa na lisungi na bino partout dans le monde. Ezala bino bato bozali na Poto, na mikili ya Europe, ezala bino bato boza na Amérique, na mikili ya Amérique, ezala bino bato boza na Océanie, ezala bino bato boza na Afrique, na mikili ya Afrique, bosunga biso. Lisungi na bino ekozala très important. Moke to ebele oza nango, tinda, ekokomela ndeko na biso, parce que à travers ya canal na biso ekokomela ndeko na biso. Ndeko na biso azali na vie ya pasi makasi, azali na mosala te, azali na papier te, puis azali na bana 6, mais tokokotisa bango nyonso te, tokotisa mibale aza mpo bomona bango. Boya, boya, yo yaka bo. Ah, yo ya telema. Bomoni bango awa, tozali na bana mibale baza awa. Kombo na yo nani? Exaucé Kalombo. Exaucé Kalombo. Kombo na yo nani, mama? Kabanga, Kabanga Aurélie. Akula bikola, akula bikola. Kombo na yo nani? Kabanga Aurélie. Ok, toza na Exaucé oyo atelemi awa, na Kabanga atelemi wana. Oyo ezali ka bango mibale mpo tokomema bango nyonso tu te. Oza na age nini? 14 ans. Exaucé aza na 14 ans. Limbisanga, oza na age nini? 11. Ok, udi aza na 11 ans. 14 ans, 11 ans. Merci mingi, toko libérer bango, to continuer na papa. Merci mingi. Bokoki kokende. OK, merci. Batata, ba mama, bandeko wa bolingo, bolandi malamu. Eh, papa Fiston, biso tosali mosala na biso ya kobeta mbela ya kokóma epai ya bakonzi. Soki tosilisi awa émission, ekokende directement epai ya monsieur l'ambassadeur, ekokende epai ya bato na ye nyonso, tu staff na ye, bango nyonso tu bacontacte biso et puis tozongela yo. Mpe bino nyonso tu bato ya mitema malamu oyo bozali na mposa kosunga ndeko na biso, ezala bisika nyonso tu nauti kotanga, Amérique, Europe, Afrique, bosunga ye, bosunga ye. Balobaka konyi moko etokisaka nzungu te, esengeli bakonyi ezala ebele mpo ete nzungu etoka bilei ebela. Mosapi moko esokolaka elongi te, esengeli misapi ezala 5 mpo ete elongi esokwama mpe etela ezala malamu. Nabanzi ete mpo na lelo tosuki awa, me tokozongela ye puisque esengeli tozonga. Ntango bino bozotinda baaide na bino ekokomela ye, esengeli aya mpe awa mpo na koremercier bino. Bongo te, papa? Boyi, papa na ngai. Ok, tokozongela lisusu. Oyo ezali première partie. Nabanzi ete bocomprendre na mokuse. Papa, okoki kozongela résumé? Souci na yo lisusu eza nini mpo baye bazwi biso esika balanda? Oza na posa ozonga na Congo, explique bango souci na yo eza nini. Souci na ngai, mpo bazongisa ngai na Congo na bana na ngai na mwasi. Tokokemba makasi, toza na document ya mboka oyo te, faut tozonga epai na biso. Nakobimisa bana ngai, bakokufa. Bana ngai bakokufa lobi wana, balali na nzala, balia kaka eloko te, biloko nyonso babwaki, biloko babandi babeti bango babiloko wana. Naza na eloko awa te moko. Ndeko na biso azali na posa lisungi ndenge bozali kolanda yango. Alors nakosepela mingi soki tosali mbangu, tosungi ye, ekozala malamu. Batata, bamama, bandeko wa bolingo, mpo na lelo tosuki awa, mais oza na liloba ya suka nalingi avant tosukisa. Est ce que papa leki na yo Robert Malunda abengaka yo depuis okomi awa? Depuis nakomi awa, azobenga te. Atindili nga message moko, naza nango ya depuis atindili nga message wana, abloquer ngai na telefone jusqu'alors. Papa wana eza papa mabe, papa wana aza mabe. Sikoyo abombi bana na ye place ya bien, azotinda ngai place ya mabe, eza bien te. Donc ndeko Robert Malunda, papa leki ya Fiston Matanda, makambo osali selo mwana mboka Fiston Matanda ezali malamu te. Oescroquer ye, oinfluencer ye. Ozali na age nini? Ngai naza na 45 ans. Ok, oinfluencer ye, même soki aza na 45 ans, mais akoyokeli yo lokola papa leki na ye na ndenge ya culture ya mboka. Oinfluencer, lelo azali kose retrouver na kati ya Afrique du Sud, aza na mosala te, aza na mokanda te, bana baza na bisika kolala te, pasi makasi. Mais awa toye mpona kosenga revanche epai na yo te, mais toye kosenga lisungi epai ya bandeko na biso nyonso ya monde, bameka na kosunga ye mpo ete makambo ezala bien. Mpo na lelo tosuki awa, tomonani mbala nsima. Liloba na yo asuka mpo na lelo? Ah, bon, problème eza boye, parce que nazoloba, il faut po ambassadeur, il faut azongisa. Tozosenga ye makasi, toza na eloko moko te. Lobela ye, lobela ye makasi, monsieur l'ambassadeur ayoka ye. Il faut nayebisa ye, papa ambassadeur, il faut asala ko effort, azongisa biso. Tozosenga ye makasi. Naza na place ya kolala na bana te, bana baza na biloko ya kolia te. Lelo boye tokosala nde nini? Tozosenga ye makasi, amema biso, azongisa biso na Congo. So nakomi na Congo wana, nakolela te. Naza na biloko na ngai ebele kuna. Père na ngai atikali ngai na biloko na ngai kuna, mais parce que père na ngai wana eza na motema mabe, mpo na azongisa, atindi ngai awa mpo na azwaka biloko ya père na ngai. Eza bien te, eza bien te. Nazosenga pa ambassadeur azongisa ngai na Congo. Nakokufa awa, naza na ndako te, naza na biloko ya kolia te. Soki bakolia, ifo nazelaka mwasi asalaka makambo ya suki. Soki bacréa bakomi te, bana wana bakolala, nakosala nde nini? Nabanzi ete monsieur ambassadeur oyoki mbela kouta na moko ya bana na yo congolais na kati ya mboka ya Afrique du Sud. Tomonani mbala nsima. Merci meke, merci mwana mboka. Ok, tomonani, merci.